mwana kana nga wana omoni wana kana nga wana omoni wana o biki o bisoto sana foto me ukolo toko kita bigwe shala mwana toko bo mayo même si je soutiens Kabila nga personnellement je soutiens Kabila na soutiens Kaye na za kabiliste ezali droit na ngai. Mais tika otanga okomi ko finga ngai lelo leki na télévision na Kinshasa ba bengi nga na bato Kinshasa oza ofinga nga na garantie yo kena ko boma mama na ngai vero sikoyo luka place bande ko nga bali boma bango pa motema na SCP la nga na ko se soumettre nga ya photo na hotel yo futela nga billet on a niveau osome na nga tanga na ya photo na 89 tanga na bimina 89 yo moto somela na bi. Yo te match ala mwana. Logo mwana naive sa chala mwana. Chala mwana omoni oza ko blague trop na pona problème ya mboka na biso. Chala mwana. Omoni kwiti ya mbongo oyo bino bolango oyo Rwanda i politique na mbe alias kabila. Se koma na ma caste on a besoin na mochi. Mobigi weba muteke tanga na be chala. Oye mbongo kabila. Oye ma ogene ko sala fitness te. Olha fumbo, a chale mano, o baluca come um congo ali a fumbo. O bebê zoto. Zoto não tá lá, zoto não é só salabu. Zoto não é o misto, minha cecila. Soba é a moça e tu lá. Mumele milangi, o botina tatata, o botina cabila. Soba. E aí, a tatu no yo. O mon, tá lá. C'est mieux aux kuti ya masanga ke okoma na kuti ya mbongo. Yo lokola kanambe atongi ba autoroute na Congo et bandi de kisasa ti Goma. Yo lobi ke mboke bongi ba minde bongi to yo kisango ke na kisasa pepsodan soki muta lamusi alamuki na tonga ju brosa da telemi liboso ya lopango po mutu musoza zo le kazo teka pepsodan po achiango na brosa ni kamino na hopitala mama ye moto yo ki ke no ba tu soki bazana koma mbongo ya soins médicaux ezate ba kobimise na couloir muta zo kufa na couloir to yo ki ke na hopitala roi Baudouin na Masina na maternité ya roi Baudouin ba tia prison na kati ya maternité soki muta bocha za na mbongo te ba tie na kati ya maternité wana na prison na ebite po sila mukolo nini ngana mone za su probleme ya kabila te poso za likambo ya kabila oto zo soutenir kabila. Là, je peux comprendre, mais où est-ce que mon thème m'a dit? Balousi, les autres, on a plus de 2 millions de viols, de femmes violées au Congo, dans le nord et est de Kivukuna. Les autres, on a plus de 3 millions de femmes déportées dans le Congo. Mais Bazolo Belango, tu es match à la moine. Quand tu es bien, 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 tu es maman ou tu es violée. Les autres, sexe à moi, c'est comme les autres, comme on dit. Donc, terrain, tu es fou de ça. Plus de 2 millions de femmes violées au Congo. On se rend compte plus de 2 millions. Bah viol en Europe à niveau nini. Ming lelo bana wana ba bota ming baza atteint ya maladie ya sida. Ba soldat wana bazo violé na façon moko impossible. Lelo bana wana baza déjà né séropositif. Vi na bango eza ti wapi, eza mulai mingi te na ba conditions sanitaires, ba conditions médicales. Si ko nyuso to wana yo linka ko ya ko bina. Holana na tata. Eko kite. La moine, ce qu'on a dit, moi si, bisopet aux abassi, donc on l'a ce qui est bassi contre bassi total ou total en même temps. On coupe à la fin à bine, c'est mon ami. Comment tu vas la moto? Sauton à l'essai, les mbawana. Sauton à l'essai, les mbawana.
sentiment nini bandeko bazo kufa belendengo wana mboke baby mboka barwande bazo yango chala mona kanamba zana posa na osaile musala après tango aussi sa musala yo osaila akolia yo asan somona yo te chala mona aibi ki ozande lokoso ozalo koso chala mona yozo kendo lobake no biso tozande na nzala nzale zo sala biso te tokokanga kanambe president na yo wana yo justifier ba séjour na ba wana poto po bazo mikanda il faut pas ça ba trouble. Kabila ye asali banzela ya minene a élargir yango asali minde peli le retour bina ba autour to ko longa le nanzela makolo ti na goma le lo bizo makambo ebele changer na mboka to za ba limitation ya minene to za na ba société misusu ya minene kasi Kabila na pas fait makambo e changer so ba ba kangami na poto kuna to tinda ki bango okoko obande o mona pas na poto biko finga ba to batika na mboka na ngwa ni kuba changer. Tout ça là pour qu'elle n'a pas tout rendu au soir. Au combien n'a pas tout yindé lio, au combien qu'on finit à bord de la mort.